Sambona yo mikolo nyonso bapesa yo yo mokolo nini tokopesa nzambe soki ozangi yo tima kolongo na se mikolo oyo losambo pamba soki ozwi koma kobenga yo bie moshila kongo na yo okoma kosilisa na masanga nzambe na yo pesaka eli ndako na ezangaka kwanga na kolia te meka yo pe meka sala nzambe eza kokufa yo na mbongo na maboko instrume eza kobeba na bakotisation kutu tosunga bamalade tosalisa babola ata transport a pasteur kuna bakite eza kobukana olobi mbongo na yo mpo na famille na yo keba mama ekobalukela yo meka yesu meka yesu meka Sambona yo mikolo nyonso bapesa yo yo mokolo nini okopesa nzambe soki ozangi yo tima kolongo na se mikolo wana losambo pambapamba yawe epesa ngai kolopambola soki ozwi ozongeli banzela ya kala na bakwemba koma kobenga yo mer chef bongo na yo koma kosilisa na mpo keba moninga otei ya solo moninga yolobi ya solo mama abili etalisi biso yonai busera done pesa ekopesa mela yo kopesa mishina te basengaka bazongisaka te bomba na yesu masiya sekele ya kopambolama ezali kopesa soki olongoli na libenga na yo mosolo nzambe ya kozongisa esika olongoli pesa ok pesa mingi bapesaka na mitema mibale yebaka mabona oyo aza mettre un temps pe ya circonstance bisika ozali ozopesaka nzambe merci po te mokolelo yo oyebaki yango te me nzambe ayebaki yango amen yo oyebaki te ke likambo ekosalama bato batushe na makambo baza mosika bayebi yo te me nzambe ayebi bango ata ayebi yo yango batushe mitema mfuki basala likambo oyo amen esika ozali ozoyebisa nzambe merci po te yango olingosala biso na nzela bandeko na ndenge oleka tobondeli na kombo na yesu. Père éternel, mon Dieu, te pèsio merci, mettre à temps et à circonstance. Yo yebaki ete taterelo tokozala ba mama po te nzambe tokokisa ezali maloba na yo olobaki ete tokanisa mpe na baoyo bazangi na bafele mpe bavere yango te po biso tosangani awa mpona kokokisa oyo ezali maloba na yo conforme ndenge opesaki biso mission na kati ya ACRCB ete mission na biso ezali ya kotala oyo ezali bavere mpe bademini bafele baye nyonso baza na kati na pasi yango topesi yo merci tokoki jamais kozala ingrat liboso na yo ete tozala kotombo na yo zwa lokumu koleka na ngweli liloba na yo na kombo na yesu masiya oza malamu. Merci notre Dieu. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yembele azanzambe. Hallelujah, hallelujah,
Yesu kiti sangu ya rayo kiti sangu ya rayo kiti sangu ya rayo Yembele azali nyoso Merci Seigneur Jésus. Na Congo la Yesu Masia. Aujourd'hui quand bandela biso tisuka na boko na Nzambe, aujourd'hui Nzambe abandela biso tisuka, nyonso koleka ile kana kimia, incompréhension kolate, nyonso kana kimia pote kwa na Nzambe, ya bonde kati na biso. Sema kimia bandela tisuka na biso, to bonde na Congo la Yesu. Yebi Nzambe ke kimia kati na biso. Bandela tisuka. Ete kimia na Nzambe umela kati na biso. Merci Père éternel mon Dieu. Merci Père éternel mon Dieu. Ton femme au lieu de l'État. Ton Seigneur qui m'a donné vraiment. Et où m'a la carte à biso. Pays Yahweh. Au Kamabiso la Nyoso. La Tomo la Yesu Masi. Alléluia. Merci Père éternel mon Dieu. Te dis comment on est la exaltation dans les liens d'ici. Et te donne la biso. Comment on tout met au lit. Amen. Amen. Merci pour mettre les dans le courrier sur la maramon. Que me recouvre à 100 000 euros de Panamérique. Amen. Solo vraiment, moi, il est tu ne dois pas moi, c'est le biso, par rapport à la biso la veille, pour que les gens sur la biso, dans le nyoso, tu as toujours un souci. On a un souci, il y a un souci, mais tu lui donnes des gens qui, les gens, on a dit, on va tirer la yo, on a zoupa de la yo, on a pas là, on a pas la bio, tu sais qu'on a séco, comme on a eu ce matin. Amen. Tu dis, on peut encore, tu me le poses, c'est pas dans le Amen ba mama. Amen. Tika nzamba pambo na biso to mete biso to nzambe na biso mabo. Amen. Esolo ba mama. Soki lelo tozana bomo esengeli kokumisa nzambe. Esolo soki totali na moma oyo, soki tokena santala wa komona bandeko ba mama lokola biso na bino, bazana bambetu balali na bopito baza kobela. Amen ba mama. Kasi yo oyo zana bomo nzamba pesi yo vie. Apesi yo souffle de vie, mama esengeli kokumisa na ngo nzambe. Amen. Soki totangi na mokanda na nzambe na biso awa toke mosika te soki toki totanga na Bible na Jean chapitre 3 verset 16 Bible levé na biso car Dieu a tellement aimé le monde qu'il a donné son fils unique Jésus-Christ afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il y ait la vie éternelle. Balobi boye nzambe alingaki mokili mingi nde apesaki biso mwana na ye kaka moko na likila. Amen ba mama. Nzambe apesaki kaka ya ye moko. Ba mama toza ba mama toyebi soko za na bana no to za na bana 10 soki moko azaje kozala na kimia te. Amen ba mama. Alors Bible vina biso nzambe azalaki kaka na mwana moko Yesu Masia apesaki mwana wana lokola mbeka mama mpona ngana yo tozwa vi tozwa bomo ya kitoko yesengo. Amen ba mama. Ata lelo yo za veuve ata lelo okufeli mobali bien aimé et pas ya nzambe za na problème te po ata oza veuve nzambe azokonsidere lokola mwana na ye. Amen.
alingaki mokili nzambe alingi yo mingi alingi nga mpe mingi alingi mpe bapapa mingi ate oza mama oza veuve nzambe alingaka yo amene komilo batenge lokola ngai nakufela mobali seke nzambe aza injuste nzambe asali mabe abaninga mosusu bazala mibali ngai nazala mobali te donc nzambe wana aza mabe nzambe azalaka mabe te amen bamama bible elobi tout concours compare au bien de ceux qui aiment Dieu nzambe asalaka makambo na lolenge na ye amen bamama soki lelo yo oza mama mpe nzambe ayebaki yango soki lelo papa aza te nzambe ayebaki yango banda mpe papa akufa yo okufa te oza na bomoi amene mikolo nyonso nzambe alingaka yo mpe alingi yo mpe akolinga yo toujours amene donc tolinga nzambe wana tokosana nzambe te na nyonso biso tokosala tokumisaka nzambe mama ate ozali kumisa nzambe ate ozwi kumisa nzambe nzambe wana te ona mokili ayebi pourkui yo oza na mokili ayebi pourkui yo oza veuve yango butu lokola moi eliki na yo ezalaka epai ya nzambe ntango ntongo etali kumisa nzambe wana ate olete kumisa ye ntango mpe butu elingi ekota ava ya yo kolala bienene kumisa nzambe wana pambola nzambe wana meka mama ika nzambe apambola biso toboni boya kombo na yesu kristo amen tobeteli nzambe na biso maboko. Merci pour la lignée de la bana. Nous avons ensemble dans ma colle, ma tangi, et de la classe, et de nous faire un ensemble. Amen. Donc, nous avons mon bali, tout la moi cité, et pas moi, mon bali n'a pas été Jésus Massia. Amen. Donc, pour ça, n'importe quoi, que maintenant, on sait la vie d'un pot, tout à malheur, car on m'a ensemble. Amen. Car on m'a ensemble. Nous sommes dans le bal à faire, nous allons la couper les gens, à commencer à n'importe quoi. Donc, en même temps, on va dire que au moins, tu peux se faire des gens qui ont coupé, qui ont insulté. Maintenant, il y a très bien sur la taille. Donc, on a les dames en charge, et on a toujours tous les moyens pour que les filles ne soient pas la tête, pas la balle, malheur, topé, il y a toujours malheur. Qui l'ont été, ils ont vu le nom qu'on a mon colo. Avec qui papa, tout le monde, Bandakou, et c'est bien que vous voyez, tout le monde, tout ça, oui. Amen. Ils allaient associer au commandant ACRCV. Yango tolati mama kamana amen ACRCV ezaka wapi yango ezaka na mboka ya France amen eza siège yango eza na mboka ya France kuna ndezike bandela oya kama kabila biso bozo komoni apôtre destiné amen pena bande komo nyonso bazo travailler na ye ensemble donc biko na biso nyonso ezali kuna donc bito toyeli awa mission na biso ya kosungaka ba demi aveugle, orphelin, handicapé, tout le monde sur la passe. Amen. Tout ça, le service révélé. Que les gens qui ont cité pour la coca. Construire les gens qui ont cité pour la coca. Dans la veille de tout ça, pour la veille de tout ça, la coca. Amen. Et on te dit que l'homme va la sauter, elle va la soukater. Amen. Pour le monde, papa, si vous voulez la l'équipe, c'est que vous voyez. Amen. Pour que les gens qui ont cité amen. Et les bons directs, les bons de la vie, pour la découvrir, on va se quand ça t'a l'os, on va pas m'appeler sa mission. On est là, on va sa mission, et ça couple de la représentation, il n'y a pas la mission numéro 1, pour la salière. Et c'est la compte association, c'est la compte couple apôtre des signes. On couple, moi, c'est mon mal, la vie qui en tout cas, et moi, tout ce que ça va faire, on a besoin de lire, va faire plus bâtir. Amen. Donc, moi, je la poche, ça va pour la couper sa vie, et pour la recevoir, pour la couper sa vie, pour faire des livres. Ils ont couplé apôtre destiné, dans ma malité. Amen. Bango de la salle du sol, où ils allaient tout au monde, espèce de co, à confirmer à mon yoso, papa, on dégué tout son melaki, pour la couper, pour couper ça, afin qu'il te le coupe. Quand tu as l'organisation, on le temps de la go, on te dit, on le temps de la malade. Et tu dis que je m'en ai la salle de la go, bongo la zana molanda ndanga pe mama na biso secrétaire oyo bateli biso na bolimisa telemi vraiment tango boye ndeba mama ma fille mama secrétaire la biso amen mais la biso to mama na biso secrétaire la benga kaye mama social yenda no sima mama so kesi ni pour na bongo ndako boye la biso malamu amen et papa dimo o azalo ko la relation publique da tambola ko ke wa papa ko muka ba ngo mona ki aya ki ko ndabilo
soso te mbala suka te liponde na bino te nzambe sunga sosoko mbala sime ya sebele pela sana kondi mbala sime ko yebele amen hein to ko bonde la wala to tika nzambe asoso ko nzambe nzambe ko funga suka porte minene pe pas to la toucher amen hein asoso ko ezala na France te ezala Kinshasa ezala Boma ezala Angola ezala Suisse ezala na Espagne, et ça France, et ça l'Angleterre. Amen. Et il y a quand même maman qui sont là, il y a aussi dans l'Angleterre. Il y a la vie tout là. Amen. Donc ils ont bien organisé. Peut-être que ça va pas dans la table. Kuna basala ndio kama chakula presque. Amen. Donc on peut temps nous moko akei, soka zio zongi, ovani suzu. Moko akei, donc après c'est un programme que vous allez. Amen. Attends, on s'en va dire que tu vas aussi ça. Maman, on connaît déjà. Amen. Pratique de la délégation, a dit, quel est le bon amen. Donc, il faut que vous ayez, alors, vis la vie sur le petit Namboka, habité. Amen. Et c'est voté. Et c'est voté. Et c'est voté. Oh, il s'en a rien sur la bolie. Amen. Ça qui est sur ce monde, comment ça va? Et ça cante. Amen. Voilà où il y a qui pour la bolie. Il y a un moment, il y a besoin de vous. Questa è la capita, e anni già tomba, ma
Beno kuno beno. Quelques minutes. Boy, one minute to go to baby. Go baby. Amen. Amen. Le Père des orphelins de Marie de Jésus. Amen. Zambaza mobala baze, nanzela bisini tosangani elenge babini. Sengle kabiso tozala. Faut soutenir le Père Nzambe pour babenga ye mobala baze. Na pamboli mingi pour ba mama de tosangana eza esengo. Nzambe ko batela biso, ko batela. Na lo bagaje, mona basana ni bani na mona ndaku. Mona bazozi la bazozi mais soki Nzambe abengi yo za mwasi na ye
te kokelela na eloko te ya kozwa soin na makambo nyonso yango nga nazalaka na esengo mingi ntango bamama tosutani mpona kokumisa mpe na kotombola nzambe nzambe ye nde mobali abazwe yaza mobali malamu koteepa na nzambe lobi moto azotia elike na nzambe ayokaka soni te nzambe aza mobali malamu apesaka kimia nzambe adesekwaka mwasi na ye te moto abengami mwasi na nzambe kozanga eloko te nde nzambe alingaka ona na confiance na ye papa toseliki epa na nzambe confiance epa na nzambe nzambe oyo asalaki yo ozala na bomoi teke azalaki na yo botenga teke azalaki na yo besoin yango azotika yo ovivre azotika yo ozala ti lelo nzambe alingi biso otika oyo nzambe aza na besoin na yo ye nde mobali malamu ye akosala nyonso mpo na yo soki nzambe azozwa soin na yo okokelela te ye akobatelo na maladi akobatelo na makambo ebele eza bamama misusu ya age na biso ma bazokotambola te bafandifandi na ndako babimaka kutu libanda te akokaka te maladi mais soki nzambe apesi yo makasi oyo eza necessaire azosala oyo ozobima ozosolola ozotambola teke ye aza mobali malamu yango wana likambo na pokwa lelo na nina mema mpona biso na confiance kozala na confiance ya mobali wana mobali nini oyo kozala na confiance yesu masiya ye aza mobali malamu ye nde kozala na mobali no na ndako nzambe azwaka soin malamu nzambe akotika yo te akobatelo na sante ayebi folia ayebi folata ayebi kozala na sante malamu donc ye aza mobali malamu akosherir yo malamu yango wana elike na biso bamama totiaka epa na nzambe kozalaka kotilisama te ezala mama malamu elike na yo epa na nzambe ye nde aza nzambe aza na assurance ye azomema yo tuna espoir ya mibale kaka mobali wana oyo biso tofandeli awa yango wana yaza na esengo ntango namoni biso ati na esika oyo amen amen ndekangama na bamama mpena Bonjour maman. Bonjour mon Maman, vous pouvez saluer kombo na yo? Comment la maman Suzanne, maman infirmière, l'hôpital général de référence. Tomoni ba mama ebele bosangani awa. Est-ce que liloba ezali par rapport à oelekea? En tout cas pour ngai eloko na koloba moko kaka na lobi. Tango nyonso mama oyo akozana problème na vie na ye. Tango nyonso akutana na likambo, a se référer na livre Ézéchiel. Nzambe ata na livre de soutenir na ye. Faut déjà komami. Tango ye aza bité devant un problème. Alors Nzambe akanisa ye mokolo le 24 décembre. Ce qu'il a fait pour les mamans. Donc moi ça me dépasse et puis vraiment que Dieu la bénisse tout. Ok maman toyoki ba mama ebele koloba ebele ba ya bazwa ba kombo. Tango toyaki kozwa ba kombo na ba mama mosusu ba ndima kite.
balobaki mingi bayaki bazwaki biso bakombo mais elo mo esalamaki te maintenant mpona acte oyo esalami nini okoloba mpona bamama basala nini mbala nsima to nini oyo esengi basala mpona bino? En fait liloba na ngai yango ezali boye oyo bango basali boye eutaki na mitema na bango te, mais Nzambe aproclamaki ya bango apesaki bango possibilité. Alors apesa bango possibilité ya koleka basala oyo eleki na oyo basali mbalo aonganga na moni napesa yo nini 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 na nyonso sali napesa yo nini napesa yo nini napesa yo nini napema yo pesi napesa yo nini napesa yo nini napesa yo nini napesa yo Mama, ni façon. Ninge kana tuba? Meso. Kupana nitu ya yipasi na makulu. No, mama ngeke na pasi na makulu na meso. Donc ngeke na lomba na couple apôtre destiné na mama nene. Nini ngeke na lomba na bawo? Ok, apôtre destiné mama lobi merci mingi Nzambe apambola bino Nzambe asalisa bino azaka na problème ya misu na makolo pasi ndenge azali mais apesi bino merci mingi mpona geste oyo bino bosali sava mama Nzambi bikana na ngeye mama mbote mbote mama namoni yo esika bamama ebele bazali nini oyo esangisi bino awa kati na bana na ye akoki bango makoki ya kosunga biso bavese oyo bayeli biso awa na boma beyokaka Nzambe akomisaka biso atake bana na ye toyebaka te toyoka kaka toya kozwa lisalisi yango toyeli awa nasepeli mingi na oyo mama na biso asali mpo na biso Nzambe apambole mingi tozongisi matondi mingi misala oyo ekende liboso apambola libota na ye mingi apambole mpe basali ya Nzambe basuki biso na mabonde mpe na koyembela Nzambe
nani lenzi oyo batalisi biso ezo esika kati na mitema na biso ngamba tolisa biso na molimo mosantu kolako ya kokamata bana na ye biso mpe tokende kuna na lona bato basali do ezali couple destiné na mama nene lisanga na bango na ACVRC bango mutu basangani basali lisabo oyo donc nayebi ke Nzambe atouché bango asimi bango alobi bamama veuve bakotikala boye te na bafeti oyo ifo bafete malamu yango mwa liloba ya suka mpo na bango antuka nzamba pambola bango nano epe apesa bango makasi ya makoki ntango nyonso kosunga kabisa. Merci maman. Bonjour maman na biso. Bonjour maman, opesi biso kombo na yo? Bonjour, kombo na ngai mama nene. Mama nene. Mama nene ndoyi ya mama nene. Mama moi liloba par rapport ya oyo ya geste oyo couple ya porte destiné basali na mama nene na lisanga na bango bima ya ACVRC. Kana peti Nzambe merci mingi Nzambe atusaka mitema ya bato. Atusi mitema ya mama na biso kwa kanisa biso ba veuve. Antoka Nzambe basela bango plus. Yango atusaka merci mingi penza po na yeba kitena lala kipena moto. Barazara kaba yebo isanga na ndamu na tebile na yeye. Yango peti Nzambe merci vraiment. Boko senga nini mbala sima po couple ya porte destiné na mama nene na lisanga ACVRC basalela bino mbala sima. Kana ipi Nzambe penza continue kosala kaka eve oyo abakisela bango pambola bango année prochaine susu kokuna na kati ya esika oyo akanisela biso ata nebuta ata leloko mosusu. Mama ni façon tumemona beno awa bamama mingi benoke awa midiamu yamesangisa beno na sika yayi ima mesangisa beto nzola na mama beto mingi amesangisa bamama veve nyonso anetuba mulela tala pe bamama beto bafenke kaka plina okona pesa baotima kudia ngemeza bakumbu ya bato ya bamesala geste yayi bakumbu abao yake couple à porte destiné na mama nene ina kina yimbisa beno awa kumbu nandi mama nene et puis na association na bao ACVRC nini ngekelomba na bao samu na bambula yayi kina kusa kwela kulomba na bao senye pesa baina ya mingi yile ke kimbisa bao kuna na mtiba nezikudia bantima bao na kila kitu na kama nesi na baba mere meke mingi na bao mevuchira ba matoni. Mbote mama Mbote kumba ngeo nani Ngoma Victory mama Ngoma Victory kombo na ye mama Ngoma Victory mama Ngoma Victory ngena mona neti ngena kiese mingi ngena kiese mingi kola kusala po bana mula makabusa abaki kutara mama loba za nesengo makasi po alalaki alamuki andimaki te babenge mbala moko akoki azwi biloko oyo mama mena na kiese yayi nini ngekela tuba na papa apporte destiné na mama nene na lisanga ya ACVRC matondo mingi wana kulomba Nzambe ani kola pangula ba usamba luta kubaka daka ina bali na pesa daka leta tumesa ngaba ina kaka memo na kasa ina. OK mama lobi apesi Nzambe merci pe Nzambe apambola bino na geste yo bosali to mbala sima Nzambe abakisela bino bosala koleka o bosali lelo oyo mbote mama kumba ngeo nani ngoma nzita terrain OK mama mukena mona ngeke mukena kese ngeke fete bien Mama mepesa betu madia mena nyingi kana tuba na batu yayi mepesa benu madia umepesa ba umersi mingi na matondo mingi nimeka tuka na fumunzambe yani mosi nzambe yani mosi kona kabau samu na kutadisa betu baveni nena mumepesa ba umersi mingi nzambe alisarisa bao balusha baka diaka kimi alikake nene samu andisarisila betu ya ulina kwani mama lobi apesi bino merci pona mikabo bosali Nzambe abakisela bino koleka Nzambe apesa bino makasi na likanisi oyo bosali bokanisi baveve mpona mbula oyo abiye suka ate kasi ekontinue mpe bambula oyo koya merci mama mama kumba ngeo nani kumba nge masiala mama masiala nyingi ekena tuba na apporte couple destiné et
puis maman Nene na lisanga ya ACVRC nyonso na bima ya ba mepesa beno na geste ya ba mesabila beno Mama aloba pesi bino merci pour la likanso bosali akanisa ngoto na motema na ye menzamba tuti bino motema soko kanisa bango yango nzambe apambola bino pour na geste oyo. Mama kombo na yo nani? Mama Nzali Toko. Mama tomoni oyo lokola oza na esengo. Na esengo oyo nini okoloba mpona bato basali geste oyo? Totondi bango pe totondi nzambe na biso oyo asaleli bango po te biso tozwa eloko oyo tolalaki yango te nini te nzambe nakasala na kati ya chasse sikoyo nini oyo bapesi bino oyo tomoni na kati ya chasse obosimbi awa bapesi biso na mungwa na sikre pesa awa na batomate na savon siko nini bosengi na apôtre destiné couple mobimba na mama Nene et puis lisanga ya SVRC nyonso bosengi nini epa na bango? bosengi nzambe apambola bango po basala lisusu ya koleka. Merci mama Fumba ngeo nani? Fumba muna Mbadu Kikela. Mbadu Kikela. Mama nini okoloba na bato oyo nzambe atuti motema na bango po basala geste oyo epa na bino? Nzambe pesa bejake kaka fana beka tuka mbongo yena ndu buela jake kaka pa asoko dubu na ekuiza betu bela zaka daga nzambe sadisa ba. Mama alobi nzambe apambola bino esika mbongo wana ebimi nzambe abakisa susu koleka po te geste oyo ekontinue. Mama mbote mama tomoni oza na esengo bamama boza ebele nini okoloba mpona geste oyo osalemi to mokolo oyo ya lelo? mokolo mingi ezali totumisela nzambe oyo asali mpona biso lelo eza surprise oyo toyebaki te me nzambe lokola alobiki na Jérémie 33 alobi makambo ebele savana mpe akopesa bino biloko mosusu oyo boyebi kutu te me mokolo lelo surprise tozwi tokumisi nzambe. Tomoni chasse eza wana nini oyo eza na kati ya chasse wana? sika ezali loso ezali soso ezali madeso ezali sink ezali mungu ezali mafuta ezali. Mena nini osengi na bato batindi biloko oyo couple ya Apôtre Destiné na mama Nene pe lisanga ya ACVRC nyonso nini oyo bosengi mpona bango? Tuka en général na couple na association nyonso ya liboso tosengi na nzambe apambola bango abakisela bango ya motuya oyo mosusu ekoya ebele po te ntango tokozwa lisusu ezala lisusu ya koleka kutu koleka mpo oyo tala ko toyebaki te mais surprise oyo tasali so tozangi na maloba me nzambe oyo apesi bango bozwi nzambe oyo apesi bango motema malamu apambola bango tokobosana bango te tala mambete place tozali tokobosana bango te po te kati na losambo na biso akosala so implice kati na lisanga wana mpe na couple. Mbote mama ngeke na diambo ya kutuba parce betu memo na beno na kiese ya mingi nini ngeke na tuba na batu yai bametumi na beno bima yai tuba nzambe hapa mwana na bishora tukia hizo sosu tutala pekima menzambe mitina de mwana sana yo asali mama lobi mama Nene nzambe apambola yo association nyonso nzambe apambola bino mpona geste oyo bosali. Merci. Memo na ngena chasse ina nini kei na kati amadezo kelewa badoso sardina kadiki yake dia baluida yake dia umemo papa donc mumemo la masondo mingi nzambe na ina mesali la beto voir yai betimendima antima mos betimendima kan betike bako betimendima betimeyanga
Mama lobi to yambi biloko oyo botindeli biso Nzambe apambola bino ezalaki surprise mpo na biso Nzambe abakisela bino to lelo tozwi soso tozwi madesu tozwi kafe mikolo oyo tokofete malamu. Merci mama. Ok. Nini gana tuba na mama na couple la porte destinée na association Mobimba. Apambola bino azongisa esika oyo ezangaki mpona geste oyo bosali. Merci mama. Mama kombo nani? Kombo Eugénie. Julie, mama Julie. Mama Julie namoni lelo oza na esengo epuis namoni na chasse awa. Nini okoloba mpona bato oyo basangani bazwi likanisi ya kopesa bino mwa likabo oyo? Ebongo na chasse oyo nini eza na kati? Loso, madesu, maintenant eloko nini okosenga mpona bamama acouple la porte destinée mama nene na association Mobimba ya ACVLC nini osengi mpona bango? Eza silence moko total Nzambe muzanga te batela na bana na yo na famille na yo na couple na yo na mama ko ba mama na papa la papa destiné papa bonga ba ya sangana biso o ba kuta makutana tele oyo aka mutala oyo topona pe o kusala ka Nzambe ezalaka ya pamba te Nzambe soki Nzambe alobia moyisa yo makambo nde abatelaka mpona yo nakatongoyamuka na ntongo te mais à cause ya mosala oyo à cause ya mosala oyo tozosala nde Nzambe azosunga azobatela ntuka na pambo Nzambe mpe na bamama nyonso oyo baye bazosala mosala oyo Nzambe mapambola apambola mpe bandeko oyo balobide Merci maman. Tomoni papa kwa papa yo olobino na makambo nyonso oyo s'est passé awa mpona yo okoloba likambo Mama tia kafe. Bonsoir papa. Papa kombo na yo nani? Papa Gabi tumoni yo awa mingi ba mama mutu balobi. Na tumoni pe na kata lisanga mama papa pe azali. Nena liloba nini yoko loba pona mokolo alelo. Relationniste. Depuis, c'est quoi, 5 ans ou plus. Il a 8 ans, à Jules Congo, à Yelsinak, jour tel, Oya, côté en tout cas, eloko nakokoki esenga na bato oyo basali biloko oyo bakoba kosalela yango Nzambe apambola bango bazwa biloko eleki komsa mikolo mosusu baya kosalisa. Papa, je crois oyo ezalaki mbala liboso te bazwa bino bakombo. Je crois bato baleka mpe bazwa bino bakombo me toyoki bato kolobaki bafokisa eloko te bamosusu kutu babayaki
bazwa biso bakombo mingi mais quand même bango couple apôtre destiné maman Néné lisanga nyonso aseverse bakokisi quand même oyo basali mpona bino nini okosenga mpona bango mbala nsima représentant wana boma na mama Nene pa azali mama Nene eloko moko kaka makoba osalela problème mais ebele parce que biso ndenge tozokende kandimi tokokana yango na bato mpe bayeba ezalaka bongo. Merci. Bonjour papa. asv na kati ya boma napesi bandeko nyonso mbote makasi oma koleka na kombo na Yesu. Tomoni geste oyo bosali bamama baza na esengo makasi bapapa baza na esengo makasi quelque part batalaki mobali aza te akolia ndenge nini akofete ndenge nini mais bosali geste oyo nini oyo esali bino mpo bosala geste oyo. En tout cas, vraiment d'abord, il y a une mission à Bisso, la carte ACRCV. Mais geste oyo et ça mis un couple apôtre destiné, na mwana Bisso Néné. Je ma beaucoup pour na ko kanifina ba veuve pour fêter la fin de l'année. Le couple ba don au moniteur bloco to fête la veuve et outil na couple apôtre destiné, na mwana Bisso Néné. Nous sommes tous les deux personnes voilà la monde de mutuwa pesi ba veuve akati ya boma pe ba kanifina na biso ba membre ya ACRCV boma. Je crois papa oki ba doléance ba maman ba lobi ba mususu ke geste oyo et sur kaka boete ba mususu ba veuve ba sengi miso azomona mususu te makolo kasi est-ce que vous bongisi pe moi quelque chose to moi eloko mususu pona bango. Donc produit quand on dit bango ezamba la suka te ezali mbali bosote parce que yango ya mission na biso on va jouer le même du yango surtout aux reconnaissance na makamike ezamba bosala ya minene donc on le eza yango na mtoto o eza mwanda mutu bazaka ebande o ko lobi e ko sale bele ko quand on dit bango te ba bonda na makasi et on ne connaît pas ba toucher ba ko pas comment ba source nyonso na bango et ba kozanga te ko kanisa bango tant nyonso ko benga bango pona ko bozwa o tozana et puis que o eze bandeli o ba jouer ndam na o etikale le kede to ndam na ibike nzambo to salela nzambo to sa mukani na ye azanga te ko pamba ba boka ba nyonso azala souci ko contribuer pour la sala musalo malamu ko to so ba verba ko to bazangi bele meskin so zalika on dit c'est mosolo wana zala ngo bele me ba ke nzambe ando apambola kiyo ipe kanisila ande ko bazo souffrir ana Congo surtout na boma ba to souffrir makasi. So tu dois bitango bola ganga kanzamba yoka. Tango pesi lipa tango yongo pa mobola tango bola bi merci tina lo le gangi. De me kozanga te ko kansila bango. Ebi ke tango nyonso kozanga te vanzamba ko pambola. Tango nyonso premier ko yela yo le ba Seigneur souviens-toi de moi. Batebe na Bible abika kile makambo. La tabita Ezekiel bazali bate bele. Ezekiel bate bele la Bible. En tout cas vraiment la confiance en Nzambe. Et puis ça la couple apporte des signes de moi Néné makasani ça ba pambola mo makasi ba mo ba lobi ebele pona bango ba pambola bango le kapi ba kina ba sisi pona bondo na bango Nzambe a pambola mo fomba la siba kanzila bango tango nyonso yo pe kota likambo kota la mo musikate kota association ezwami wapi po tomoni awa na boma toyebi te est-ce que bola na siège administratif ezaka na boma to eza pe mokili mobimba to eza bisika nyonso association ezwami siège administratif ezala Ezana, vraiment la biscuit Molani, la secrétaire na ACRCV, c'est pas une minute comme si nous avons donné sur le cas où on a mis tout ce qui va vivre des locaux. En tout cas, quand on a le coup, on fait la barre de la sauter des affaires pour nous avons pas pour la porte de la maman l'idée, et donc c'est la bonne de la publicité.
bamama basepeli bakomisi nzambe donc biso mpe tosepeli toza na esengo esika oyo ebimaki nzambe azokebele na nkombo na yesu kristo amen. Bonsoir Mama Tete. Mama Tete tomoni yo na kati ya association okoki kopesa biso nini poste na yo na kati oza nani? Merci. Ai kombo na Mama Tete, Mama Social. Oyebi yango parce que bino nyonso naza Mama Social toti kosala mosala okabula biloko opesa bavere naza na esengo makasi basepeli bango nyonso ti bazwi biloko yango mosala na biso tosali awa. Tomoni misala bino ezomona na miso ya bato bazondima yango ena bosenga na nini oyo bino bozozanga mpo makambo etambola bien awa na kati ya boma? Makambo ezozanga wala makambo mosusu oyo wana ye moko président moto asolaka na accord oyo eyebike mpo makambo etambola mais oyo biso tozosenga nanu ndenge biloko eye tosepeli makasi mama nene aye aye na biloko mosusu na oyo batindaki mpo aporte destiné tosangisi topesi donc ifo nde batindaka biloko presque tosalaka yango maix fois ntango bazotinda mbongo tozosala yango ekosepelisa bango nyonso ekosepelisa bango nyonso aza pene esengo makasi nde bazwi biloko siko fo tosala yango te temps en temps yango nde biso tosenga na biso yango wana tofandaka te bongo ndenge tosengaki epai na ya poste en tout cas tosala yango de temps en temps po mpenza ezala lipamboli moko ya malamu. Bonsoir papa. Bonsoir papa, opesi biso kombo na yo? nga kombo na nga Edmond Dialuzolo. Edmond Dialuzolo, tomoni yo awa esika bato bazali oza nani, oza na kati ya association to mpe nini koyebisa biso? En tout cas merci beaucoup. nga naza relation publique na kati ya association soki biloko ye président alobi ke kende luka bakingani ngane mutu na tambolaka okoluka o baveuve baorphelin bahandicapé musala na ngande yango nde nga topesanga ke na association. De plus tosepeli makasi apôtre couple na bino eloko bosali nzambe mona bino plus toza susu na te mama nene yesusu abakisi bokozangaka susu eloko te na bavi na bino nyonso epa nzambe. Le reste nakoloba relation publique natambolaka par-ci par-là okoluka bato wana natambolaka makolo nabegeyaka na nga me natambolaka fort donc nzambe akosunga na ye tantôt plus tard nakozwa pe meme we wana tambolelaka kolukaka ekabati wana soit pe jeep nyonso wana epa vice yende akoloba na ye nyonso. Merci beaucoup. Bonjour frère. Bonjour. Comment on a nani? Tomoni na association. Comment on a nani? Comment on a Junior Makambi, na kati ya association naza cameraman Nathalie Presse. En tout cas, ceux qui eloko na koloba ya na pesi couple destiné matondo mingi nzambe apambola bango na mama nene. Si mon peuple soucie et invoquer mon nom, humilie, prie et cherche ma face. Et si se détourne de leur mauvaise voie, je les exaucerai des cieux. Je pardonnerai son péché, je guérirai son pays. Alléluia.
Bonjour papa vice-président. Ah bonjour. Papa, tout le monde lobby action salamaki pour na veuve. Bazalaki vraiment satisfait parce que bango moko balobaki bilili ezali. Mais le tout le monde sous bino sous bosangani na kati ya associé donc na comité bosangani sous lelo. Nino esangisi bino sous moko lelo. En tout cas, merci beaucoup pour la question là yo. Solo lobby tozaki na service monene na ba veuve. En tout cas les gars malamu makasi nzamba zo lokumu. Bande suka en tout cas nzambe akambaki biso. Ezali vraiment na kimia penyo sur les malamu. Na donc oyo couple apôtre destiné batindaki na lisunga mala biso nene et patiaki maboko parce que tu vas na kati ACCB mission ya biso ya mwana. Bongo lelo toye awa eza ACCB boma. Couple apôtre destiné mona kité bino pour comprendre ndemo na te. Atikeli biso to bien bakanisa biso na bonne fête oyo boso mona bilo nyuso za awa poto kabula poto fêter Noël pe bonne année. Eza donc oyo uti na couple apôtre destiné. Yango tozwandi awa pour la mokabula ndenge bayekoli badeberaki ensemble na mokabula oyo ezali bilo ensemble. Yango tozabena lisanga tosangani awa pour na kaka mokabula donc oyo couple apôtre destiné etindaki biso poto pour la membre ACCV Boma. Voilà oyo d'habitude la biso tovandeli awa la deuxième jour oyo à partir du premier jour le deuxième jour et on tokutani poto kabula biloko etaki ba membre ACCV Boma. Olobi biloko oyo to don oyo euti na epai wapi? Donc euti na couple apôtre destiné maman na biso leader na papa na biso destiné apôtre en tout cas nzamba pambola mingi na muke bazana ngo bazana souci pena ya kokanisa pe ya kokabula baninga en tout cas le osali ebile dit le boko epesaka mingi ekakaka te tala nyonso ndama lokanisela yo bino mingi akoza likambo bosala na muke ka kozala mingi te mais na muke wana muke wana pe ekobebele toza vraiment nzamba pambola mingi makasi toza biso nyonso tokabula oyo botindaki efe kamera oza nyonso banyonso yali bamadeso bayo nyonso yali par rapport ya ndenge bato bafetelaka na bonane ya noel Okay. Mana bambul? Akan je.
Ngoa. Yale ya bongo ngoa. mabota na bango eza ya solo oh bokana ile ndio kulali kama mke ndio bana wela nani babe mama wangu ilobi Azanga kisa. Izaki madisi. Ifoto lo wala kopo ha. Kombele. Ada ta pesa kopo mo wana. Na pesa kopo. Iloko oyo ndenge za dede tukanisa nzela kitala kalika Naomba sana. Mama na mtoto wangu bazaraka malamu na batu. Kupambwa mama. Zala gentileza na charity. Sika mo share. Otobi yango moyo sa yango kupambwa mateke. Ndio sasa lo pambwa mambo yote likolea. Ngo ni opo to huyu mpote. Ona ana bande kwa tena pote. Yeye popo kwa mimi ndo bande na pote. Mama. Mani masango chaka ngikotaka. Mama wangu. Mamone semo. No vai cara. About yo ya. Solo aserceve oyo nzama mona bino bisika biloko ezo wuta na kolo na ngo oyo azo yamba ngo atoza yango nzambe nzamba zana biso azape bisika nyonso biloko ezo wuta nzambe bokozanga ka eloko moko te ekozanga ka bino vina bino mobimba couple ya destiny vina bino mobimba nzambe amona Yesa sarapeka sarabido ya kwa litre wana. Ekoya ebele. Kuto mayonnaise na. Ni mayonnaise. Sasa mwende kanyoge na ndo chabi yote shama deshi. Mwaka soma ne.